témoignage ya bien, ba émission chrétienne, ba prédication ya foi, oye kokolisa kondima na yo la de la foi TV. Ba fidèle à CFC na Codef de pesa merci na Jésus, na inana de la foi TV. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth, lokola peuple moko na kondima tolobi amen. Merci soko fanda ya pesa mlinga mbote, pesa mbote mbote lobama lobama la mpona muninga kotala problème te mettre la solution, parce que Jésus-Christ est la solution à tous nos problèmes. Amen. Le samedi on est les 12. Il y a 10 mois. Tout le monde a un problème. Nous avons le 12 pour nombre 12, et un nombre zolo la mutu na ngambo wana ya kolela ememe na ngambo ya consolation. Nombre 12 zolo la mutu moko na ba point d'interrogation ezo meme na biyano. Tika nzambe na wana asala yo bolamu. Toyaka koyebisa oba siloga te me toyaka koyebisa liloba nzambe, parce que o nzamba lobi batu balinga te yango ekokisa manakata vina yo. Et pas nzamba lobi okokoma batu balinga te okokoma. Et pas nzamba lobi okosimba batu balinga te okosimba, parce que Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Est-ce que mtu mwako obetela Yesu Masiya Nazareth maboko? Mtu mwako obetele maboko makasi koleka muninga po Yesu Masiya comprendre que yazoye bayete ye mtaza mokonzi. Kaka ndengo zo betele maboko atinda batu babetelo maboko na problème ozo lelisa yo wana. Yesu Masiya ndengo zo betele maboko ye a sensibiliser batu bayanga na pona makambu na yo, pona fête na yo, pona sengo na yo, pona recite na yo, pona recite na yo na bandeli babetelo maboko. Ndenge yo zo betela mokonzi. Mokonzi atinda batu babetela yo. Po Bible lobi ozo lona yango obuka. Dengo solo nele masanjoli ye atinda batu bakumisa yo bapeso honneur na lobi atinda batu bapeso honneur. Wapi mutu moko zanga honneur, mutu moko za délaissé, mutu moko za enveloppé na ba problème na ina yebisa o Yesu Masiya Nazareth a peso solution te ndenga opesa bango. Est-ce que mutu moko ndima yako zwa solution ndenge batu nyonso bazozwa te? Soki ya bango bakei na boye yo nzamba o surprendre yo. Esika bango ba umela yoko umela te. Esika bango ba lela yoko lela te. Nazo saka le 12 wa lelo za le 12. Ndenge nazolo banzamba longolo na ngambo wana amemo na ngambo wa recite. Na lobi nombre 12 ezolongola mutu kote ezo meme kote kuna. Est-ce que mutu azo comprendre que naza tata na yo naza père na yo te nazoloba? Oh nazoloba na nzela makila ya bomoto te. Mais nazoloba na nzela makila Yesu Masiya Nazareth. Le lot devant Jésus-Christ Nazareth porte sa brebis yo oso trouver grâce. O comprendre ngaite. Yo so ebate makambo eza lokola makambo ya Codef. Samedi eza lokola Codef. Yango mutu ozo ndima nzambe nanga atinda batu. O nyonso maboko na bango ebandaki kokebisa yo. Maboko na bango ebandaki kokebisa yo. Bazocha index na bango yo koyeba. Bazo lobelo mabe misapi na bango ekosangana 10 musapi moko o elakisaki yo na ndenga mabe. Nzamba ko permettre basangisango 10 po babetela yo maboko, po basepela na makambo bana na yo, po baloba félicitations, po makambo nzamba saleli bana na yo, batu mususu asalela bango bongo te. Esalambelaka mutu azondima maloba oyo na zoloba lokwa mosali na nzambe. Esalambela yo ozondima na lobi nzamba longolo na ngambu wana amemo na ngambu mususu papa ndengo zondima mon frère esalambela yo naza elembo abatu akondima nzamba zoluka moto akondima wapi moto azondima kutana na nzambe na nga sepelisa motema na yo kutana na nzambe na nga na tongwa lelo apesa posa motema na yo o eza losambo abatu bazondima o eza église abatu bazondima oh église CFC eza temple ya kondima
eza temple de la foi en Christ. CFC eza temple à kondima. Soko zamta kondima te awa kolonga te. Soko zamoto oyo ondimaka te okomona pete. Oya zondima simba bilaka. Oya zondima kutana na mokonzi. Oya zondima kota na destine. Oya zondima mona oyo nzamba lakayo. Wapi moto akondima? Wapi moto akondima? Wapi moto akondima? Et salamela yo koletama na kondima na yo. Papa JR, so dépendre de la réalité, mais so dépendre de la vérité. Oh, eza Jésus-Christ de Nazareth. Atika kaba oya yete. Il est le chef et le consommateur de la foi. Alia foi na yo, ma soeur. Na lobi alia foi na yo. Asakana nyonga mutute. Nenga so lia foi na yo. Nenga so pesa oposa motema na yo. Ye asana posa kondima. Yo sana posa biyano. Nanzela kondima na yo. Lia pena. Zwa biyano na yo. Avancer, progresser, percer, traverser, arriver. Et c'est là au nom puissant de. Omonika nongo chauffeur. On a vu nous ça la chauffer. Ndeka blaise alobaka chauffer na lobi soki ya bangwe lala ya yo eko chauffer tika kondima na weza la chauffer tika kondima na we simba motema Yesu Masia na tongwa lelo Yesu Masia kota makambu na yo na tongwa lelo esika yo kokoma te nzamba komela yo nzamba lobela yo nzamba défendre yo wapi mutazondi makambo wapi mutazondi makambo basali na nzambe salamela bino et salamela bino na yoka lobi moko azokamba na côté songolo moko wana nzamba tombolié na nord mosusu atombolié na sud mosusu atombolié na est mosusu atombolié na ouest na lobi esalamela na basali ya église oyo nzamba mema bino na vitesse koleka ndenge azomema nga na yoka basango côté moko ebouge kuna nini o mwana de la foi esalamela bino no de Jésus-Christ de Nazareth. Et salamela bino basali na nzambe église oyo na yoka basango na bino nzamba mema bino na vitesse koleka vitesse azo memela ngai na lobi ya nzambe liboso etumbelo oyo amema bino na vitesse koleka vitesse azo memela nga nazo sakula likola mwana moko za awo soko za na ministère ata oyebaka te nzamba benga ona musala na ye na lobi yo okamba CFC quelque part okokamba intercession quelque part okokamba sécurité quelque part okokamba quelque part oko sala na CFC soki oza na France kende okamba na France soki oza na Belgique kende okamba na Belgique soki oza na pays moko Afrique kende kokamba na lobi yo kozala mama présidente ya CFC moko na msu ya Allemagne nana zondi mesalamela yo oya zondi mesalamela yo mosali na nzambe salamela no de Jésus Nazareth na lobi salamela yo oya zondi mesalamela ye nzambe na nga kokisa posa motema na yo na lobi okokamba église à CFC et salamelo l'homme de Dieu ngana yaka koko saka yo zondi mezoko kisama na lobi okokamba CFC quelque part soki awa mama présidente azali yoko za mama présidente nem su ya CFC Afrique du Sud okozala mokambi intercession soki a papa landwaza yoko zala mokambi intercession lem su ya CFC Bandal sango na we ko tambola ke kuna ba prière ezo salama oh ya tout ratarango te na CFC Bandal na CFC Mongafula na CFC Europe nzamba bimisa basali awa alobaki na ngana kobimisa basali ma fille nzamba tombola yo nzamba sala yo mosali na ye puissante deka kozondimela nzambe na nge salamela yo na lobe salamela yo nzamba lobai na kende okoforme basali na soluka basali ba uti epai te kaka yo yeba eloko te na sama kolo oyo nzamba okomiso grande servante azokomisa lo grand serviteur oya zondime salamela yo atana de la fois TV olanda biso nzamba kangisa ngolu ezakati na yo eloko ezakati na yo ekoganga ano esila te ganga ano esila te nzamba sa to découvrir grâce wana toyeba likabo oyo zanango oyo kopambola oyo kopesa kimia oyo kopambola mabote bele atala mutu baomona pamba na mongongo na yo mabote bela mokili eko pambwama nana zondi mesalamela ye kaka na munoko na yo wana mabote bele ya mokili eko kangolama eko pambwama
bakozwa solution na nzela na yo soki baomona yo pamba batalaki ngai pamba nzoke lombe azalaki na nga bamonaki nga oyo sans valeur nzoke lombe apelisi mwinda batali nga wana lobi mosusu alobi ye kuna mobola mosusu abakisi na nzoto oyo ye bazoloba na nzoto na yo ni na ngwa malongo ekoki kobima na yo bayebi te yaniki tumba nzamba pambola ye nzamba pambola prince Zamba pambola bango bazwe bate na mongongo na yo na bomoi na yo mabote bela mokili eko pambwama papa salamela o eloko nzambe bakanga ngote eloko nzambe bakanga ngote ata bango bazana batu baobwaka bango na mai yo zo tikalaka wana ozangi mutu na mukili mais na bonzambo ozangi mutu te ozana soutien wa leki ba soutien nyonso oyo akoki ko soutenir d'une manière oyo bato bazana ba président bazana ba ministre bazana ba kingandi oyo bakoki ko soutenir bango ndenge mona yo te zanga mutu mezala na Yesu Masia Nazareth babwakisa yo oyebelo tetikala na Jésus-Christ de Nazareth babenga na yo bakondane yo bakanga déjà balobi esili pona ye mais yaya bango balobi esili mais le dernier mot de ta vie ne vient que de Jésus-Christ de Nazareth pa blancha nzamba kota makambo o eza temple ya kondima soko ya aba problème ekomi na samakolo kondime sali nini emati tant qu'on dit mais Matthieu Masia lié qu'on dit ma pesi solution o eza temple ya kondima awa ta problème yango eza munene biso mona ngo munene te po Yesu Masia za na kombo likolo ba kombo nyonso problème ozo tungiso za na kombo mais oyo biso kolo temple oyo ana kombo likolo ba kombo nyonso tango zo kota kana CFC ma problème na yo nyonso na ba kombo na bango e komi na se ya makolo alobi na kosala banguna na bino etamboli na bino yango na lobi ba problème na yo lelo comme marche pied ba problème na yo comme marche pied est-ce que ko meka otambola avec foi tambola no likolo ba problème on elelisa ki yo yango esa ki likolo mais lelo tambola likolo na ndeko sala avec foi et sala mandengwana e monaki yo kondimezate e bandiko dondwa likolo vina yo soka Yesu Masia ina loba na tongo lelo po makambu nyonso elelesi yo e koma na se ya makolo na yo et c'est là au nom puissant de... Est-ce qu'on peut acclamer le grand vainqueur? Est-ce qu'on peut mettre la nzambo à matin et kulusu pona yo? Libota na makila ya libote condamné yo, mais makila na ye kangoli yo. Est-ce que mutu mwaso comprendre? Nana matea ye sengo pona yo lelo. Na zondima awa na gasef akobimisa one sengo lelo. Lelo ta okintu ezo sila obima na loyembo akitoko na munoko. Okobima na masan joli. Yango nzamba sopa mafuta likola gasef. Tant ozoloba amen awa obima awa zo kumisa nzabe. So muta opeso solution za la quitter. La solution est là ce matin. Le eza le 12. Le eza le 12. Est-ce que tout le monde se comprend? Le eza le 12. Et le eza samedi c'est 6e jour de la semaine. 6e jour de la semaine. So aujourd'hui 12. Hein? Plus aujourd'hui 12. Plus date na biso ya lelo. Lelo toza le 12. Aujourd'hui plus 6 est égal à combien? 18 est composé de combien de chiffres? Chiffre 8 na chiffre. So sali 8 plus 1. 9 za tana yo. Samedi lelo lekelo boete. Samedi lelo za la tana yo. Na lobi samedi lelo za la tana yo. Ngana loba kaka yo ndimi Yesu Masia kokisi. Alobi oya solo na oya sopa mai to andenyi moko. Oya lekesa oya asokolisa. Yango na lobi oya asokolisa. Akolisa promesse wana lelo. Soke zalaki muke kokaki te. Ekola ekoma disponible. Batuba kwa vivre yango koma utile. Nazoluka mutazondima. Nazoluka mutakondima. Oya somuna déjà problème ezo sila. Oya somuna déjà sur la ta solution. Yaki yazi Jésus-Christ est Seigneur. Il est le chef et le consommateur de la foi. Wapi mutu Christ azolia foi na ena tongo lelo. Tana yo ekoka. Omoni batonza matina loko biso poto tali soke problème liboso Yesu Masia eza na tina te parce que lui s'appelle la solution. Ndeko kobanga banga te. Oya sala elaka akosa kate. Akosa Abraham te mobange. Akosa Sarah te mobange. Kange lenge onda akosanga
akolemba na pananga. Est-ce que naza mutu liboso na zui problème o naza nango et ana bato bazwaka ngo liboso nanga o bazanga kondima bakufa na souci na ba tension mais o bataka kondima lelo bazo dondwa lelo bazo sepela bazolo banga pe na leka na vie oyo mais asal leka ngo déjà so conjugué na passé ya ona lobi makambo nyonso enyokola yo nzambe nanga salo grâce banda lelo o koma conjugué ngo na passé et comment na passé parce que Yesu Masia il est omniprésent. Il te connaît et il t'aime plus que ton problème. Anna posa va problème, tu as posa ka peso solution. Devant la porte des brebis, il y a la grâce. Devant la porte des brebis, il y a la grâce. Pablacha grâce yani. Maman nanga abwamaza abokolingiso na bitumba. Liboso mutu ate na sima mutu. Mais grâce, et puis sa forme. Aïe pas blacha. Église na bandela, église so sambelia. Loboza muta masumu, o amuta mitema mabe, o yoka no matea na teya yote o tika la noza. Mais banzena na laksa yo. So ibatu na télévision ba obika. So batu na télévision ba otato. Bamsula nsomo na ala ndibiso na TV. So ina musika yoki nzamba simba. Bongo yom to salananga. O tika la bongo so ikaka obanga nzambe te mais soko otambola na discipline obanga nzambe okoma ko minimiser ba problème okoma ocha foi liboso so likambo ye ozuka komba Yesu Masia ochango likola kombo c'est fini okoma kama muta ba solution amen tozo liloba na nkolo oyebi makambo menzambo loba makambo asika zu lelo Jean chapitre 5 du 1er jusqu'au 9e verset papétika Géasi. Devant la porte des brebis, il y a la grâce. Porte, il y a la brebis, on a l'oba, il y a la brebis, il y a nyamate, et il y a yonanga tout ça. Car c'est pas Yesu Masia, tu l'as bampate, il y a ça mobate liba, bampate. Donc devant yo, devant porte na yo, devant porte na yo, grâce à ça. Si vous avez encore trouvé grâce. Devant la porte des brebis, il y a la grâce. La grâce est une faveur imméritée. Porte les permettent de côté, les permettent de sani. Ce côté au lingo lingate sous qu'on sani. À ton côté au lali sous qu'on a la mugabo sani. Est-ce que vous pouvez comprendre mon ici? À tout CP la ganesika wana bato ba bunda na ba kende robe ndenge ba kota. Sous qu'on appelle basarani. Abetika moi tour na Congo après zongi nae. Donc loko la kota ki sous qu'on a fait sani. Ata magasin ya kitoko ndako mwa kitoko koti sous qu'on a fait sani. Ata kolo magasin la kawana lia kawana makamnyoso wana bando kota osanga sui. Obima. Porte zo permettre entrer na sortie. Donc on loba okota obima. Na wayo sa mutu moko. O sala ba kwenda futuka kwenda yoko na kikongo kwenda futuka kwenda ye diozo ndi mangwe okay ipendo zongi otalo e banano neiri pona koma okenda na songaka ezali kamwa grâce devant la porte des brebis il y a la grâce. Vas-y mon fils. Jean chapitre 5 du 1er jusqu'au 5e verset. Jusqu'au 9e mon fils. Jusqu'au 9e verset. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Après cela, simana yango il y eut une fête des Juifs. Ezalaki na fête moko ya bayuda. Et Jésus monta à Jérusalem. Yesu Masia aye na Jérusalem parce que fête ezalaki na Jérusalem. Mais pendant que fête ezana Jérusalem, donc ngai pena nzambe na ngasunga ngai azo atako ndima na akotisa ngo kati na yo, oko comprendre que pendant que fête ezo salama, misana batu mususu bazolela. Oyebi tango batu bazo sala fête ya libala pe batu bazo kende. Tant muta sisi classe, tant muta zu promotion, ao sepela, eza musu azo hospitalisé. Musu pe ba kufili mutu. Musu ba okekota corps na morgue. Basali pe croisement na mutu moya mariage po ba onde kwa kufi samedi, ba ba okekota corps ba o ba osanini, ba o sepela. Est-ce que vous comprenez? Et bandi lelote. Pendant que fête ya ba juif ezalaki, Yesu Masia amati na Jérusalem. Toquez dans verset de Boli Bobo Tanzambe Fanda. Géasi, vas-y mon fils. Oh, à Jérusalem, près de la porte des brebis. Zoka na Jérusalem,
pene pene ya porte ya ba brebis. Porte na ngai, pene pene ya porte na biso, pene pene ya porte na biso. Makamuni ezaki ya kiasi. Il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda. Ezalaki na piscine moko ba benyango na monoko ba hébreu Bethesda. On en français likoloba maison de bonté. Hein? Vous comprenez que bolamu moko ezana fête ezana na Jérusalem. Yango Yesu Masia ye na piscine wana Bethesda, c'est-à-dire piscine ou ba bengi na hébreu maison ya bonté. Or la Bible dit chaque matin Christ a renouvelé bonté na ye. Mais na milieu wana ya yo fanda na muke. Merci. Tama pambolo, merci fanda bien-aimé. Oh. Na porte de brebis ezalaki na piscine ba bengi na hébreu Bethesda. Voici mon fils. Et qui a 5 portiques. Ezalaki na ba porte bita. Moi c'est ça va nous comprendre pas na OK. Na porte ba brebis ezalaki na piscine ba bengi Bethesda. C'est-à-dire maison de bonté. Mais ezalaki na 5 portiques. Devant porte de brebis, il y avait 5 vous comprenez gaz? Devant la porte de brebis, il y a une piscine où il y a 5 portiques. Maman me réalise bien. Devant la porte de brebis, piscine, donc ce qui veut dire, il y avait l'entrée principale, il y a des brebis. Et devant porte Wana, il y a des brebis. Devant, il y avait déjà 5 heures. Tu réaliseras la Bible bien. Quand on a le dictionnaire, toujours qu'il y a la Bible, il faut faire pour comprendre. Bible lobby, devant la porte des brebis, il y avait une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda. Qui a 5 portiques. Donc qui a 5 portiques. L'anda bien. Devant la porte des brebis, devant la porte des brebis, il y avait une piscine. Et ça là qui après ou bien liboso. Pour balobi devant. Donc ça dit avant au compte la porte des brebis. L'église comprend bien. Et ça là qui déjà la piscine liboso. La force de la parole de Dieu, c'est la révélation. Ce ne sont pas des écritures. Alors, la lettre tue, mais c'est l'esprit qui vivifie. Si la parole n'est pas révélée, du coup, vous avez liwa. Il y a écrit, il y a une doctrine, il y a chrétien, il y a verset biblique. Pourquoi? Parce que la lettre, les écritures. Or que la Bible, les écritures tuent, mais c'est l'esprit qui vivifie. Pour que la parole donne la vie, il faut que la parole soit révélée. Sans la révélation, le peuple a sans frein. Sans révélation, il y a la mort. Il y a même autant la Bible, la Seigneur, penser par rapport à ta parole. Il va te révéler des choses cachées. Il y a un ça comme on a CFC dans le bano banaka. Moïse, à ça la tabernacle. ABC aux divisions dans 3 parties selon l'ordre du grand roi. Aux divisions dans 3 parties, le parvis lié saint, lié très saint. Dans lié saint, dans les parvis, on a cuve des reins. Donc c'est-à-dire là où il y a le pardon du péché. Donc si on a sali les sous moyens nyamanaye, bokati kingwa lobi masumbo zuma kilana au principal sacrificateur principal, à côté on a lié très saint. Oh, pour à côté on a lié très saint, où ils ont 3e partie à parvis et sengeli alleka d'abord dans lié saint. Yango papa basal na nzambe. Boya comprendre l'oni. Yesu azan nzambe. Que personne ne vous trompe. Azala yambote mukileza. Yoka makam na oyebiso. Tabernacle o nzambe ebisi Moïse asala. Moïse asali tabernacle on ma recommandation ya nzambe. De non se prendre selon l'ordre du grand roi. A divisé en 3 parties. Makamo beleta na lobano e fana na mtuno mukomozo partager na musala nzambe moko ana 30 ans d'expérience à musala nzambe mais amuni yo mwana ozo partager ni makamo moko ba révélation par rapport à toi tu pries où? Oui, c'est non, ensemble la sève, c'est pas facile. Alors non, boza pendant c'est n'est pas boza formé. Parce que au yebisi makamusule msuya yebi angote. Asomo na ki makambo na côté en église na biso. Mais ndingi mutasolo bango mwana kaka ya église mwana. A s'appelle msu serviteur té.
Pourquoi? Parce que vous enseignez. Écoutez bien aimé. Ayebisi au sala parvi lié ma soum. Somme taillé pécheur nyon sozo kota. Mais na lié saint, le la deuxième partie à parvi, kuna batu ba kota kuna sa basali na nzambe. Na lié très saint, basali na nzambe ba kota, mais bango nyon stumbala moko te. Ba kota pe dete, anokota moko parent na inane moko. Oya ke senga pardon ma soum. Azui makila na parvi, aleki lié saint. À côté na lié très saint, abandi ko sambela. Sikoyo eloko sepelisa ngeza nini nzamba lobi mosali na nzambe moko donc so papa lando akoti na lieu très saint le 12 octobre donc de la fois fona za susu le 12 octobre l'année prochaine. Est-ce que vous comprenez? Sikoyo wana pona kaka ko telema ko sala pardon ya les soum mais na lieu saint alobaki na lieu très saint ocha arche de l'alliance pour symboliser présence en temps. Dans le lieu saint, okocha table à proposition. Pe okocha liboso nango chandelier. Table à proposition est à la mapa 12. 6 na gauche, 6 na droite. Et liboso na yango oche chandelier avec 7 lampes. Est-ce que vous comprenez? Yoka ce qu'on a fait la révélation a. Na mapa alingaka lobanini mapa eza Yesu Masia Nazareth eza liloba parce que Yesu Masia alobi dans Jean chapitre 6 so ba na verset 58 tina 61 ayebisaki bayekoli et bandeliton baye 72 a traversé de l'autre côté alobi tala bolandinga onkolo to lukio na ngamu to monyo te on to traverser to landi alobi te bolandinga te po bokaki liloba. Nalingo comprendre loko bien. La révélation de la parole nous éclaire. Bolaninga te po yoka ki liloba. Mais bolaninga po bolia ki lipa. Mais bozo bosana que lipa obolie. Et salami na maboko batu. Lipa bakoko na bino balia na désert. Man lipa. Wezaki na kuya gâteau. Na basangisa na miel. Mais bakufa. Yesu Masia kwa ko yebisa bango. Vrai lipa. Et il y en a qui dans lieu saint. Là où il y avait 6 pains de proposition. Dans lieu saint, 6 mapas, 12. Il y a un lieu qui peut faire ça bon moi. Mais au balia qui dans désert et peut ça qui bon moi té. Bakoko na bino balia lipa na désert bakufa menga na lipa na bon moi. So na pesi bino boyoka sunzala té. Balo pesa biso lipa. Alobi nga naza lipa na bon moi. Donc ça dit le véritable lipa, c'est la parole. Katinanga, okoyoka lisusu nzala te. Écoutez, alobi azal lipa na bomoy. Alingaki alobani na Ancien Testament parce que Christ a sengela kaya na nuté mais bande ko se manifester spirituellement et batu ba comprendre présence na ye et ça bato bazaki révélé. Donc Christ déjà na époque Moïse azala. Yango moni mu comme ça so ebisa batu na Jean alobi bino bondi ma Moïse. Bozon di mangate na teya makamu na ML de Paris bande ko ba enseignement o alobi mais bozolo ba Moïse a commandé tina nanga na zala ya mote Moïse azala na kata Bible balobi na ye mais cet homme c'est un démon il n'a même pas 50 ans et azolo bazala ya mote Moïse azala or que azuebi sabango makamu eza révélé que na zala banda commencement mukilio ya webisi tata na Jean chapitre 17 alors oui tata kumi sanga pe na commission na kembo o na zala kina yango ya mbote mukili ezala alors muto azala ya mbote mukili ezala nzambe avant nzambe muto azala te parce que tout a été créé par lui et pour lui. Or Bible lui là c'est Jésus-Christ de Nazareth. Tout a été créé par Jésus et pour lui. Alingaka lo baboye. Lié très saint, mutakota qu'une seule fois. Mais ekozala pasi mingi. Soki papa lando akoti, biso ototikali basali na nzambe. Poto kota photo c'est l'année prochaine. Donc soki ngana koti na papa lando akoti na première année, ngana koti na deuxième, papa Blanchard na troisième, papa JR na quatrième, papa Diga na cinquième, papa Gervais na sixième. Donc soki papa lando akoti yo kota après 6 ans. Mais après 6 ans on a mutu sans parole de Dieu, sans présence en nzambe, c'est la mort. Si quoi lingaka salani
azui table ya proposition mapa alobi awa mutakota kini self ate bokota ndenge bolingi donc nakokota na ngai nazongi na nga nakoti lisusu nazongi na nga par jour nakokota pe 5 fois. Pourquoi ça? Parce que Josué a qui révélation dans Josué chapitre 1er verset 8 que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qu'il est écrit. C'est alors que tu auras du succès et tu réussiras. Le Wanzam est bien. Ah, Bible est bien. Et bien. Donc ça dit, ce qui au humilité na lilobanzam ou na succès ou ko réussir te. Alors na ko tika batu bongo te. Ana lié très saint mutakota kin self mais na lié saint bokota er nyonso po bo umela na lilobana na nzam. Est-ce que vous comprenez mon lobby? Il y a une tanga Bible. Récite. Il y a une Bible, il y a une prophétie à mon côté. Toi tu as la tête et non la queue. Mais Bible c'est la prophétie par excellence. Oyo Bible lobi batuba loba balinga babundisa babuya balinga te kosa nini ekokokisama. Il n'y a rien de sa parole, la Bible dit qu'il est venu et rentré sans qu'il ait des effets. Soka lobi lilobe kiti lilobeza lokola mvula. Moi lobanza mendimango. Ndima lilobanza meza lokola mvula. Omona ta papa na bino papa lupango na bino bo futela. So ibana ba sokoli lokola cha ciment na lupango pavement. Bino bo somona te ba mai na lupango hein. Ngana linga boso boke sokola bana na balabala boye. Même kolom mvula ebeta. Alinga linga te pavement ne osali e opola. Ekopola. Donc lilobanza meza lokola mvula olingo linga te soke beti ekopolisa mabele. Lilobanza meza boso ko ina vina yo balinga te soko ndimi yango ekobota mbuma. Na lieu très saint a symbolisé, na lieu saint mapa et symbolisé présence ya Yesu Masia. Siko awa balobi na porte de brebis. Devant la porte des brebis, il s'agit na piscine. Or porte de brebis Jean azoloba Yesu Masia lobi nga nazali porte ya ba brebis. Mutakoki kokome pa ina tata te soki aleki na nzela na ngai te. Siko bato bandimela Christ te est-ce que lole koza ya bango penza. Ba okoti na porte ni. Porte ni ba okoti le ondimela Christ te za Seigneur sauveur na. Okoti na porte ni na lolo. Ya on t'a sala parenthèse na lobaka bo sambela na no pona nini. Si le lofu bosa na ba sacrificateur na bino, boye na doctrine na bino, boye bisi sacrificateur makamna biso sa boye pe na ngombe na yo, na mame na yo ochelo boko olobi masumba kati oyekota na lie ba pesi mo bakota na lie très saint. Biso ba chrétien poto sambela. Et ça parce que Yesu Masia Nazareth doit pesa biso nzela. Azo sika ya nyama na ekulus. Rideau ya temple oyo banokanga lie saint na lie très saint. Sacrificateur kapamba kota tant Yesu Masia kati motema rideau na sali nini epanzani. Accès comme libre na lieu très saint. Atana sana na douche na zoye manze mwanzambe na osambela. Na otambula na osambela. Na oteka na osambela. Na osala musala na kata mutema na osambela. Bisika noso na sana ko osambela librement. Pourquoi? Parce que Christ a mis pesa kiloko la meka ya mutuya na ikulusu ya Golgotha. Donc ça dit epeki c'est le sali susu te rideau panzana yango moko. D'une manière mystérieuse. Rideau banda okatana na se même kolona rideau katana na likolo tina se e bandi na likolo ko katana tina na se or que rideau so katani na se e ko longwate so katana na se likolo e katana te même kolona banda na likolo e kiti na se y a la seule personne qui est venue bouleverser l'histoire de ta vie c'est Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui. Devant porte ba brebis o esa Yesu Masia Nazareth. Y a on a dit devant la porte des brebis, il y a la grâce. Il y a des gens qui comprennent. Donc pour dire quoi? Là, il y a la grâce. Pourquoi devant la porte des brebis? Parce que c'est lui qui est la porte des brebis. Cette personne-là, c'est lui qui nous amène aussi la grâce. Est-ce que vous comprenez? Il y a une grâce. Parce que Jean chapitre 17, verset 1er, la Bible dit ceci. Jean chapitre 1, verset 17, la Bible dit la loi est venue par Moïse, mais la grâce et la vérité sont venus par Jésus-Christ de Nazareth. Là où il y a la vérité, makamunionso obalobaki avai comme lokuta. Ya wana nyonso baloba pona vi na yo na se ya loi ezai lokuta.
Lorsque la vérité arrive, le côté ça va dévoiler. Ni nango oh maman les kapesika 10 000 ni kamute. Tu as payé 10 000 to saleli. Maman les kaya kate. Bozo ki 15 000 wana na pesa ki. Muta 10 000. Aso ni kambaolo. Parce que la vérité est déjà arrivée. Le côté déjà comme nul et sans effet. Et on a dit que makamunyo so baloba une négativité na vie na yo. Na zo biso Yesu Masi à Nazareth wa za mo kontipe mo biki si amemelo vérité parce que lorsqu'il y a la vérité la grâce est là. Devant porte piscine moko. Vas-y mon fils. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades. Na se ya porte wana. Ezalaki na bato ebele balala ki wana. Na 5 portiques, yoka babi sous ces portiques, na porte de brebis te. Ah, liloba nzambe za bien. Oui, biso lobeka que na porte ya ba brebis, na porte ya piscine te. Mais na porte ya ba brebis. Ngana loba mais comment na porte ya brebis ba maladi bazal? Parce que la porte des brebis c'est Jésus-Christ de Nazareth. Mais pourquoi les bosonés ba maladi bazal? Mais balobi sous ces portiques, donc c'est-à-dire sous les 5 portiques. OK. 2 aveugles, des boités, des paralytiques qui entendaient les mouvements de l'eau. Pourquoi? Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier après que l'eau avait été agitée était guéri, quelle que soit sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu coucher et sachant qu'il était malade depuis longtemps, sachant que cette personne était malade depuis longtemps. Problème na yo Yesu Masiya yebi on kolega yo mo yangona ko banga raté ezana mutu mo yebi problème na yo soko sangi mutu ko expliquer osangi mutu ko yebisa elobana ngo pasteur Benj na yebisa nani ngako papa te mama te na yebisa nani na yebisa Yesu salanga bola ata mutu ko loba zate mutu ko partager na zate parce que likamoneza somo pona yo eza grave pona yo so na yebisi bango bakoko ganga. Mais ça n'a pas ganga te comme on est Yesu Masiya à Nazareth. Sachant que cet homme était malade depuis longtemps. Lui dit, veux-tu être guéri? Bien aimé, cette question ils ont une réflexion. Yesu Masiya ya bichu ayebi que moto déjà malade. Mais moto est malade. Pour ça n'est pas abika. Moto est nzala. Pour ça n'est pas alia. Moto osala intero ana posa sani arresi azwa siku Yesu Masiya mo déjà moto asa malade akotuna yete que veux-tu être guéri alinga tunete du coup il faut pesa ekaka mbala moko te awumele mingi na bokono pasi mingi zwa kaka lobiko mais atunie olingi obika elo ni abande kuze kondima yangona ya na ebsaka yo oeza temple ya kondima kati na Kristo. Église CFC c'est un temple de la foi en Christ. Awa place batu bayaka kotoka kondima po kondima eza force ya mo Kristo. Na te ya kabino na ebisa bino oza mwasa mabondeli papa ya mabondeli frère sœur ya oza makasi na prière otanga la Bible bien. Mais so oza kondima ona so sala distraction. Parce que loko Yesu Masiya zo c'est la likolo ya nyonso eza kondima. Aliaka lilobate pour lilobezaye lilobeza pour na yo tanga ngo pose connaissance. Oui, bah quelle est la pensée de Dieu? Comment marcher avec Dieu? Comment marcher dans la crainte de Dieu? Comment marcher dans la crainte de Dieu? Quand on t'a mis le ils ont permettre ngana yeba.
Zamba lingina tambola ndenge nini. Parce que même mon kili même Mboka Congo, il y a ce qu'on appelle la constitution. Ouais, zotamu sa mboka mobeko ya mboka. Ndenge ni mboka ko tambola. Ndenge ni mboka ko tambola. Même biso zotamu sa mituka. Et ça on va bengi code de la route. Et ça mobeko, ouais zo pesa biso to yeba aba telemaka te. Awa ko iko umela te, awa ko iko klaxonner te. Na vie chrétienne. Et ça, c'est la Bible. C'est la Bible. Tant que tu as la Bible, quelle est la pensée de Dieu? Na ibate, na fingate, na bomate, na sali sumute. Yango wana. Si na biso tu as la Bible, pour te connaître la connaissance, il y a l'Iloba Nzambe. Mais ce qui est très important aussi, bien aimé dans le Seigneur, quand tu pries, on met la consolation Nzambe, au salamalam. Mais nous sommes un peu sabi à noter. Ko sambela intimider Nzambe tape soyano. Ko tanga Biblia eza pour l'intérêt na yo otambo na ba discipline na bonzambe, ozo connaissance, oyeba mboka ona koti ya bonzambe, teni na sengena tambola. Yango te tini Nzambe pesa oyano. Lo samba mangenge ya luzizila, yango ba campus, lo samba lo lenge nyonso, intimider Nzambe te posali jeune, de Nzamba yano la yo. Te aya te. So vous voyez, on va sous connaissance en Olero. Le sang moulaï, on va intimider Nzambe de bien. Le sang, c'est juste parler à Dieu. Mais pas dire son économie, ça t'entend dans le son. L'économie, ça y est, on va la famille, va pas s'en aller. Et puis, tu es ici, à obligé à qu'on puisse en voter. Après, on promet le maïs. Après, on promet de ne pas réaliser n'a été. Mais ayoka kingai. Et ça, c'est les gens ayoka yo. Mais il y a non la réalité. Après ça, vous commenter. Pourquoi? Parce que autant pour la Obama après ça, vous autant pour la Obama tant que autant pour la nafia masum, tant que pour ça n'est pas inanzam. Alors le samba mutamasum, et ça makele na mato ina nanzam. Samba opé son mukongo. Mais autant pour la Obama nzam. Azana li lobanzambe ba discipline lobanzambe. Tant que pour ça ni siko na ko sambela. Nzamba pese litoi azo yokaye. Mais quand yoka yanzam et l'obité aza obligé faut faire son réponse. Or pas faire son réponse a osé le loro moko kondima. Yango na moni ba tebele bo pengwa. Lem so zongeli ko sambela ka po sambela tellement trop mais bien no ezala na ngote. Ngape na façon na sambela na tika makamunyo so pona nzambo. Bangomba ni na sambela kenda te, balo sambo ni na salate. Na moni nzamba zate. Oso nzamba zala ka ba sheni nanga. Ba sacrifice nanga via masumu na tika. Na ndimana koma ko lukeloka kolia na pass ngamna zaki so na kebo na zwimbongo na lokuta na skroka kabatu na sala kindumba na sana batu na so babenga na ke na zwimbongo me banana tika nyonso wana menzamba ngona munya salite soki azanzamba solo so mda tiki mabe ayepa na ye ya ko so mutango en charge pour ninga zo en charge te na réaliser que nzamba zate lem subeka oyo so komela so nzamba zalaki nde na banga ye mesa ya nolanga. So nzamba zalaki ndenge na ndimela kaye na kenda église na programme na tika ka nyonso na kanga koteka na ngai bel balo sambo na ngai yoka na moni nzamba yoka alo sambo te ayokaka bible tangaka asepelaka tango sambelaka ayokaka yo mais loka pesi la ko ya noter eza lokola moto motuna na moni oza na problème o sololi na nga c'est bien mais est-ce que lingo big est-ce que ça na poser solution so ça na poser solution what by preuve ou que la singa yo ça na poser solution. Quoi pas preuve? Il y a un moment comme ça ici, les gens de paix des fois. Petelo, amonia sumasia zoya likola mai. Pierre nana mona mta otambola likola mai te agangi fantôme. Abengi Yesu masia monstre. Yesu masia non, je t'assure. Nazoko rassurer bino kezanga. Alors bisoke za yo, pesa nzela na likola mai. Alors bine yaka. Petro la tcheko ndi masali premier pas, deuxième pas atali munene na mal bien ngaye na kokoma te na ozinda. Tango ka komo kanisa wana mara moko sali. Akomozi. Akomoganga. Hey. Le loto zinda parce que zain kondima. Na Hébreux chapitre 11 na verset 6. Bible lobby ya Karine, il faut que ceux qui s'approchent de Dieu croient que Dieu existe. Il est impossible de lui être agréable. Lem so songa na zaki libaku pona yo. Otalanga na TV na za mutu mabe ya kosaka na te.
mais l'aime so ya église autant pour nani au trouvant agréable hein ce qu'on y a à pour trouvant naza agréable yango ya passer de la fois à la bien passer de la fois na ba raison o yebinza machao na mutema yango ya a soki mutaza mabe pona yo ata so moni batoza mu Kristo mais soko moni atoko yina yete mena mutema o sentir que loko moko boye siko bino bato ebele boza awa nzamba mona bino ndengwana tango pusa niko bandiko sambela aoyoka mais aoyoka kati na ye posa ya kopesa biyano te ezo simba te azo sambela bien mais aosanga kondima. Or sans la foi il est impossible de lui être agréable. C'est là où ma chrétien belé bokangami otali âge na yo otali niveau ya étude na yo natangi malamu te ngana ko réussir otali famille na bino famille oto bota mezanga tina na ko réussir âge na komi na bakoyi ko engager na musala okokoza na âge avancé mais komi na compagnie batu bakomi bloqué bazodu ba ko décanter situation te ba ko luka neto na plata moka mukolo aza makasi un ancien ya domaine tel bon luka ena ayatalika situation à décanter situation. Non, est-ce qu'on peut pas signer un contrat toutefois à toi bando ya chaque jour te vie ton âge mais ce qui situation est allé par toi ya ko décanter situation mais toi signer contrat moi déjà par mois toi futa ko monta tel. Est-ce que c'est impossible? Est-ce que c'est impossible vraiment voir ça? Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. On peut manquer l'argent. Mais si tu as la foi, définition la foi c'est la monnaie qui achète là où les autres monnaies ne peuvent non plus acheter. Ils ont réaliser ma camouflage oh ils ont réaliser. Batu ba komotonga yo ba komolo ba komebele nzoka esa kondima no mte simbiso bilaka. Mote na biso. Eloko ebo moka ya mwa. Banda na eba Yesu Masia Nazareth. Bomo inanga na mitungisa mane eloko te. Yango ataka ka mama ndenga saboye alobi nanga mabe ekotungisa ngate naza mutu akondima pona yebi Satan a kolukanga banzela so kokate akoya pe na nzela mama so mama fungole porte akoti e pa na ngapa lo mama beso na landi mama na kozwa problème na mama or nga naza na makambu na mama te mena esprit wana o etini mama lo mama be pona nga. Donc un enfant de Dieu, un vrai chrétien muta kondima atalaka réalité te atalaka vérité. Or la vérité c'est Jésus-Christ de Nazareth. Je suis le chemin, la vérité est là et la vie. Na te ondengeni na yebisa ondenge nyonso loko ezo bomweza kondima Yesu amoni mutu oyo meme nga so nazaki Yesu Masia na mayela kibomoto kaka nazalaki kaka boyebeli ngai kaka nazana ngai Yesu te mena moni mutu oyo na mayela kibomoto na taliye mutu apas ni na ngwasa na nzala mutu anzala na pusa zo tune est-ce que so na pesi yo secret na sardine na lipa o sepele funga na sana problème non yaka non s'il vous plaît vous pesa eno eloko olia vous pesa eloko olia vous pesa eloko olia pour mutanzala ana posa so sala choite bolu kata sardine bolu kata moi secret moi lipa moi gâteau vous pesa ye akoyi na nini onzala vous pesa eloko olia mais yo yozo tuna ye olia lipa mutanzala nzala tuna soko olia lipa yango Yesu Masia salaki parce qu'il attendait quelque chose et pas yandeko wana veut-il être guéri olingi kobika vas-y sikolo ke kamusanga muto yo na comprendre na piscine na Bethesda eza na batu mususu na vie il faut ba bika nde batu noso ba obika il faut ba bongela nde batu noso ba obongela mais ça batu mususu faut ba bonga na ndenge na bango hein il faut ba bonga na ndenge na bango ça dit et pas batu ba bonga raté mais yo ke ko bongila wana on comprend hein donc bazo kene ba olona bangai ngai biteku teku ba olona ba okipete menzo na simanda lo popia osani aobota liebo esani azanga ne betap kaka tishu wana me aobima. Est-ce que vous comprenez? Abimane ye moko mais aza pièce rare et puis boko jamais na fête boko la mama yebo oh 3 pièces ma yebo na makayebu na bipia tu bola mlonde boko yati bomoni la ka pondu bomoni la ka pondu
bolamba biloko wana ta ba bokilo so ebita ba okina ko bala ba bandundu o ba bandundu balinga nini o bango biloko na bango foma yebo bimpiatu nini ba mikungu bo sala siko bomona kanzunga ngoka ya marke kaka bolexi ba ponde bele ba madesu mais o yelembo ya mboka yelembo tembo la bango pe bele olambi ponduti liebo so bima yemo comme très important et puis ça na valeur et loko valeur mona na pamba pamba pe olingola mama yebo luka ngoya kolukati batu nyonso bakobikila ndenge moko te bakobongela ndenge moko te so bandeko na bino nyonso ba échouer place wana cela ne dit pas que yo pe il faut échouer quand nesika wana jamais jamais so ba basa ba pondu yo ko zapeli yebo ozobima na ndenge na yo sans soutien ka tige moko malembe ozokende et puis nzetali yebo saka makasi te mais suka na ngobota kati na suka batu baliye ba mono fragile mais ozobota baso mono katina tendet ka lobi akufa lobi mais vivre kaka baso mona oyo neti to mone peza o avenir a mula ezate ko bela bela trop atana so bela bela mais na so vivre mais ba yoka sango kuna mutabela kita sali nini akufi mais ngai kaka moto na bela ka lokwa na sana promesse na so kende kaka na so kende sim korobo oyo aka coup de foudre kaka muta maladi wana ye wana muta sui promotion ye wana sisi class ye wana mati ye wana asui musala ye wana ba eko bala ye botuni kaka ye maladi fona o mobali na sepeli na eka ndenga kuteliye eza batu mususu azobela bela nzambe ka muta o permettre po ayebi pourquoi ayebi ndenge azomemela ye po soto tiki kaka bien bala moko bo bitumbe ya suma kasi to bungisa ba ngoka mo esprit netka be yekuti bakipa na mote yane muta malade zoka muta malade bo mona muta malade nzamba o préparer na coup de foudre ko bouger bino na famille atuniye olingi kobika. Vas-y mon fils. Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine. Et loko Yesu Masia sepela na emoto. Po aloba ki nonte. Mais explica que Yesu Masia vi na ye. Moments au traversé. Yango sepela ki Yesu Masia. Yesu Masia la biki sa tunie olingo bika. Ya bitin moto fona expliquer vi na. Papa, omoni ngane na zaboy. Nana mutute. Na piscine oyo. Et ana ange morazo kita. Soka kiti mutakoya mutaliboso na mai o kaka otuta mai mutaliboso ye mutaobika ngana na mutute adote tema pa ko lo na meka ki pepene pene wana tango ya jitaki na koya ki me mutaobimisa ngeza ki problème na melaki da mai donc mutaobimisa ngeza ki problème on a komi ko éviter ko koya po de père que passe na ko lo lobiko na kufa bien aimé le secours de l'homme n'est que vanité les sounya muteza pamba. Oyebi na réaliser place oyo eloko balobi batu nyonso na piscine on ezaki coucher des malades en grand nombre ngana na leki nanga a malade ndeko musuko za pene pene na mama na bango wana kuna na tata na bango wana kuna na ndeko na ye le musumu mwasi moko pe na mobali na ya za malade mobali mo pe na mwasi na za malade ba paralytique ba boité ba aveugle sorti nyonso batu bazaki na problème bazaki wana. Et batuna bango bazaki prêt soki kaka mai agité mai bando sani ange wana banda ko mona na te abando ye bana kaka soka agité l'eau soka mai bouger seka kiti siko yo poza la prudent okwisa mutu na yo et oya ko tout aka mai mutali boso ye wana mutaobika ezaki devoir bien aimé il y a rien pour rien même loko fele senga critère donc tant aux après maye ningani na ndimite mtu mmoja mtaokwea batu nyonso wa bazane badu kwa kusani ba otindika ba donc ezana batu bakwea ba pola me babikite donc ngana kwei kaka sima ya mama nyanza donc tonga ya kwei kana kokwea na sima yeka bingana donc bombi misanga lisusu za paralytique bozue lisusu po makolo esala te bokoti su na mai bino batu ba kotike bokoti na mai po kwei na piscine bino otika libana po bimisi po kota na kati ya mai. Donc bozo pola ba tout rebelle bozo bika mutu na bino zo guérison mota bando spia bitala baninga msuba biki a
bazali na mutu aboa baona mai. Vas-y Géasi. Quand l'eau est agitée, Tant mai ezo ningana. et pendant que j'y vais, Tant ngai sikoy koma tour na ngai. Un autre. Soka kama mai ningani pandake nazo kende pona kweya. Vas-y. un autre descend avant moi. Mutu musu azo kweya liboso na ngai. Po ba pesaki ba jeton te to kweya kana désordre. Mais songa na ina kweya mutu musu akweya liboso na ngai. Vas-y. Lève-toi, lui dit Jésus, Yesu masi ataliye. prends ton lit. Zela yaya. Yesu masi ataliye. Azangane famille. Azangane muta osunga ye. Azangane muta obwake na mai. Baninga bayaki wana na bandeko na bango. 38 ans ya malade ici balemba ye. 38 ans aleki moi sa perte de sang. Moi sa perte de ses âges 12 ans. Ye 38 ans bien mettre l'âge na yo. Lem suno koksi 38 ans te. Donc ce qui veut dire mutu wana bandaka obela avant yo botama. Donc ça dit to ke tike no hôpital na matete ba kenda abikate. To ke tike place songolo akenda babikate. Akoyi sa bandeko te na yo ki na piscine na Bethesda. Kuna nzamba zo renouveler bonté na ye boke tika nga tete okenete. Lemso zakia konda mazo kene malembe. Lem soupe pema afandi na nzela. Après quelques temps badri suko kende asali effort a commis na piscine croyant que so commis au koti au biki makoma wana il faut babwa kayo na mai. Yesu ko batuna bandeko na bango yazanga ndeko. Ya peut-être c'est le cas pour na yo. C'est un cas pour na yo. C'est le cas. Baninga bana bandeko na bomba sunga bango. Bana na bango o babota lelo basunga bango. Azangi mo lipa lemsu mwana ko tindela ye. Mais yo no za boelote. Ana bayaya na ye. Mais yo no za ona. Oyebi yo moteli kamwe kwele yo wana sécurité. Na rappela bino tant musu na bina famille na bino soli kamwe ko yata $300. Au senti bina ta bosali be fort. Lemsu ko se retrouver na $45 $50. Mais bota la pena que soyi boza ka na bomoy esaka ngolo nzambe. Pour ba oba oza hospitaliser ba opérer mutu ba futi ba 1000 et quelques dollars. So ka one ko eli bino na famille boza la wapi. Omoni ndebo kufela mutu. Olela na matanga ka te ponde kwa kiozo tala so tozaki na mbongo tamu susu mais ndeko na biso akufite. Lem suse komela bino na kabo perda mutu boza la na mbongo te na bo pito obo yebi ya lelo na ba mboka oyo. Ozana mbongo te ba okipe mutu te. Mutu azokufa bazo tala yebo parce que bo na mbongo te. Ba pesi ordonnance o tali bino simbi ordonnance ozo mona nzela na okendila te. Bato azo comprendre est-ce que docteur azo tino na makasi mais bo somba ba kiso mbongo azoye bate na kati ya mutema mbongo nde mutu ya te. Na zo boya ko kenete ba pharmacie zali mais mbongo osomba kisi ezate. Mutu obwa kandeko na mai azate. Bato nyoso badindi abiki bango baloni ko sepela. Bakoyi pe okenda baluyembo ya dindai na mai abiki paralytique atelemi avec la boni bazo sepela mais mutu azotala ngai ndeko ate. Naza muto nazangi secours. Bien aimé écoutez. Ozangi secours na mukini. Mais il y a un secours qui ne manque jamais dans nos détresse. Ezana musungi moko. Ata na famille muto azate. Mama soko sana ye. Osaliye confiance tozo benga kondima. Olobi te nazanga na mutu. Maya misu nange tanga nazanga muto opangusa ngai. Mais ça n'a pas de suer mais et pour la rana maya misu abatute soka pangusio maya misu yaya ozalaka moto na esengo atabatu bazo sekayo mais soki esue mena ye soki pochette na ye e ko ili kole longi na yo e ko esue kaka maya misu elongite mais tia kata motema akuta na moto a expliquer nazangi na mutu babwa kanga na maya. Vas-y mon fils, prends ton lit et marche. Bandela Yesu masia lobina. Lève-toi, lui dit Jésus. Prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri. Batu balobaki na bango pona ye tala ye mutakobwake na maya azate batu balobi baloba négativité tala ye ko souffrir tala ye okende liboso te mais il attendait la parole de quelqu'un. Lorsque cet homme arrivait ayebisi li loba ko kana baloba batu te alobi prends ton lit et marche.
Zamba ebisa mutu mo na poko ale na tongo lelo. Na lobi zwa mbetu na yo. Ya mbetu ko oza le sika o lala ya pasi. Mbetu ko oza le sika o fanda ya kolela. Mbetu ko oza le sika o soka na kati ya motema. Me nzamba zo yebisa yo. Eloko yo lalela panda tango molai. Eloko enyokolo panda tango molai. Telema. Yangwe mema yo ekomi tango yo mema yango nazo ebisa mbeto ezande ko moka sunga yo na vie asunga yo akome koloba n'importe quoi parce que asunga ki yo ekomi tango oyo yaya yo pe o mema ye ya mema ki yo na tango apasi ya mema ki yo na tango kolela ekomi pe tango yo o mema ye ya ona lobi ba problème na yo nyonso bongo na solution na lobi ba problème na yo nyonso bongo na solution ayebisi prends ton lit lève-toi et marche na lobi ya o tambola esika ba fandisa ona hotele misayo esika ba lelisa ona osekisa yo esika ba chola yo ya na otombola yo na kombo Yesu Masia Nazareth na lobi tombama na lobi avancer na lobi kende liboso ya eloko enyokola yo nyokola yango mbetu emema ye ya mema mbetu ya mbetu emema ye memukolo wana mutu amema mbetu na lobi eloko enyokola yo nyokola yango na lobi kolia ya pasi koma kosakana eloko kolia baba na koluka okolata ya pasi banda ko nyokola bilamba banda ko bosa na bilamba na mal banda ko bosa na bilamba na garde-robe banda ko bosa na ba chaussures banda ko bosa na nyonso nzamba pambolo lokola kanelio na zoloba oyo nyonso nyokola yo o sterilité nyokola yo batonga yo bota te ba changer kotonga ba koma kolandisa bana yango ye mwana wana kokufa na sanga azolandisa bana ezali kambo sanga te o sterilité nyokola nga na komi ko nyokola la sterilité ndeko mo bakanga na chômage na solo babakanga na chômage misale koma ko luka yo okoma na sala ka awa bana tongo ti midi et après midi na koma ko sala quelque part na lobi oye nyokola yo nyokola yango na pesi ote lokola nganga nzambe soko ndime sala mela yo ya na solo bana yo baloba na famille na bino makambo simba kate bamona pana yo ezo simba e oye nyokola famille e nyokola bandeko bamona moko atelemi akomi ko nyokola yango na famille mutasoma mutuka te manzanza mundela sangisi batu mususu bazodondwa na yango bamona yo okutani na mutu apamboli yo okutani na mutu afongoli yo na nzela Yesu Masia Nazareth otambo na mutu kwa bazokamwa yaona solo bana quartier na bino oye kota te yo kotisa yango na quartier na bino oye kota te yo kotisa yango bakamwa balobesala te bana mike balanda yo bana mike balanda yo bamona makamboto omona na otomona ngo na quartier na biso te nana zondi mesalamela ye nana zondi mesalamela ye esalamelo kwa tsamana kondima na yo atuna ki moto parce que azaki na posa ye ba kondima na ye na so tuna yo est-ce que zondima makam na zolo be kokokisama est-ce que zondima makam na zolo be kokokisama nengo zondima elata yo nengo zondima kokisama nsambo aso akadale neya akomisi moto atina yaya na lobi akomiso moto atina oyo nyonso yo zo yebe zo nyokola yo oyo nyonso zo lelisa yo olelisa yango olelisa yango olelisa yango nana zondima esala meloko na tsama na kondima na yo esala meloko na tsama na kondima na yo lève-toi bazwa guérison ya kopola na bilamba mais yo zo guérison ya kokauka donc c'est-à-dire epai bango ba nyokwama mais Yesu Masia pesa olokola kanelio epai bango ba nyokwama yo kopola te bakobwa kona ba tour rebelete kasi yo ozolonga na première tour mutu mwazolongo na premier tour bako vote na deuxième tour te bako longiso na deuxième tour te tango zokuta na Yesu Masia Nazareth devant la porte des brebis il y a la grâce bien aimé vivre grâce devant la porte des brebis la porte des brebis c'est Jésus-Christ de Nazareth tango zali boso na ye azopesa yo grâce 5 portiques symbolisent la grâce de Dieu n'est pas encore finie la grâce de Dieu n'est pas encore finie la bonté de l'Éternel est insondable vivre bonté en Nzambe na solo bakota ne kuke o ezopesa kembo Nzambe na solo bakota na porte de brebis Jésus-Christ est Seigneur il est le roi des rois il est le rejeton de David il est la manne cachée na solo bana yaya ane robote ko si lobo ete loba na sambela Yesu Masia Nazareth te ma fille ndengo zondi mesala mela yo ndengo zondima Nzambe na ngakamwisa yo na solo ndengo zondima ndengo ko vivre grâce à Nzambe wapi bato akondima wapi ba collaborateur nanga wapi bato ba accompagner nga na kondima et salamela o ma fille et c'est là au nom puissant de ozobangani gasef azoma tozobangani
Ozo banga nini? Yo so banga nini yaya? Yo soko suki Yesu Masiya suki te. Pa yo suki ya suki te. Mama esika yo ko koma te Yesu Masiya zo koma. Esika batu bako iko libere te Yesu Masiya zo libere. E pa batu bako iko pesa te Yesu Masiya zo pesa. Esika baboti bako iko pesa te Yesu Masiya azo pesa. Panda kende kwa biki. Bible lobi basaki misatu te. Basaka ba osela mai ningana. Mais Yesu Masiya kutane kana muta 38 ans. Veux-tu être guéri? Nazangi mutu. Bango batikala na bango. Mais yo na porter choix likona o. Bango bazela mai ningana. Mais mai wana ba ozela ningana ezanga moko. Omoninga ngane na zamai na bomo. Oasu na posa mai te. Alelinge toko telema. Moto Bible lobi atetembete. Alingi etoko atamboli. Yoso ndima ya tika. Onyokola nyonso enyokola ona vi. O simba ona no simba te. Wapi motazo ndima yaya. Na solo ba marve so ata promotion. Na lobi mata. Yango na pekisi ba promotion ya ofele. Ndenge nzamba otombolo na promotion. Yaya ndenge peazo bakisa mbongo. Na lobi pambwa mana matera mbongo. Pambwa mana vie chrétienne. Pambwa mana nuance. Wapi mutazo ndima makamna so yebisa ye. Na lobi nzambe na ngakuta ni sona makambo eko sepesa mutema na yo. Na lobi nzamba surprendre yo bien aimé dans le Seigneur. Ndengo so ndima. Nzamba salango otela. Oza la surprise. Wapi mutu nzamba zo surprendre. Nani mutaliboma so ndima. La foi c'est la folie. La foi c'est la folie. La foi c'est la main qui reçoit. Loboko ezane logo teme na ondima na ozwa. Ata bango mona nga mutaliboma na yebi nzamboyo. Na yebi nzamboyo. Na piscine Bethesda akipa batu misusu te. Aluka mutakondima. Aluka moto soka lobi na ye. Zwa azwi atelemi akei. Ya wana lobi na mutakondima. Zwa. Déception ezokima. Échec ezokima. C'est la profondeur de la foi. C'est la démonstration de la foi. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Allez, mutanimi li lobanzambe lata yo mona gloire nzambe. Mona kembo na nzambe. Lata kembo na nzambe. Tala kuna ndio simba e. Allez, lata kembo na nzambe. Lata kembo na nzambe. Lata kembo na nzambe. Lata kembo na protocole feuillet. Lata kembo na nzambe. La parole est tellement puissante. Comment ça fait traverser les gens? Comment ça fait bouleverser les gens? Allez, reçois la gloire de Dieu. Reçois la gloire de Dieu. Reçois la gloire de Dieu. Jésus-Christ Seigneur. Il a envoyé la parole. Et la parole avait sauvé. La parole avait guéri. Alors reçois la gloire. Reçois la gloire. Jésus-Christ Seigneur. Il est le même. Lui qui a dit prends ton lit et marche. Aujourd'hui il peut faire marcher quelqu'un. Il peut te faire marcher aujourd'hui. Il ne change pas. Ce qu'il a fait hier, voilà, il le fait même aujourd'hui. Il s'appelle l'omniprésent. Il était, il est, il sera. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, ozo kota mbalamoko. Ozo buka na robeta maboko mbalamoko. Semence nyonso baloba na weko simba te. Baloboko tika la wana tiko kweya na mai. Okweya boye bango pesi bakwei. Ozangi na yo pe mutu. Ale kwe saba problème wana maladi nyonso. Onyo suzo tungisa yo. Beta maboko bandako kwesa. Au nom de Jésus Nazareth. Come on. Tokei aya tokei. Beta maboko, beta maboko. Koza la 17 bien aimé. Okuta na Yesu Masiya. Akata problème na yo lelo. Akata likambo na yo lelo. Lobite, lobite. Lobite lelo. Lelo. Lelo acha semence na likuma mwasi alibalo azangi bana. Acha semence. Celui qui donne la semence au semeur. Alléluia. Jésus. Alléluia. Est-ce que nous sommes avec foi? Est-ce que nous sommes avec la condima? Sambela lokola molongi, sambela lokola molongi aya.
Au nom puissant de Tombola loboka mobali. Gase bazo continuer place. Ko sekanga mbangu mbangu te. Mbala mosusu masia koleka na nzela na ngai. Alléluia. Likambo ezo umela po Yesu masia na lekite. 38 ans pour na monika ka âge. Mais na monika ka chiffre mais mukonza chiffre na lekite. Mettre un chiffre soka leki. Chiffre oye koto saye. Ata maladie à 38 ans. Ata problème il y a 20 ans. Ata problème il y a 10 ans. Likolo ya mettre un chiffre. Ako changer chiffre wana. Yazana makoki azong sa compteur na 0 parce que 0 pesa chiffre. Ni osoye kam ta sala yango. Ako zo 38 ans azongi sango na inane. Ako zong sango na 0 année. Atali yo ndengo zawana. Atali âge na yo. Ozo mona so suki mais ache kati na yo âge a Sarah. Ache kati na yo âge Abraham. Abraham était fort même na kimobange. Mais katina zaki makasi ozoye bisanza koloba sekanga te pona yo lelo zo le kananzela nanga nazana yo lelo a bato ba sekanga bacholanga bato ba monanga pamba bato ba imilia kanga basalaka ba réunion yaya bayoka sango yaya basekanga bangu te pendant que bayembi bazoyemba yozo sambela no de Jésus de Nazareth sambela bien aimé ko sekanga bangu te. Alléluia. Osekanga mbangu te. Masia koleka na nzela na. Oh, mala mosusu Yesu akoleka na nzela na ngai. Likambo ezo umela po petra chiffre. Ezo umela po Yesu aleki na dute. Kana kobika nanga. Musuna kobika na lolenga bozambe. Likambo te soki na koti na maite. Yaka miracle sa kokauka pona za shwa ya nzambe. Awa te pusani sala quelque chose. Dieu de ma vie sala quelque chose. Sala quelque chose. Sala quelque chose. Zambalola sala quelque chose. Sala quelque chose. Sala quelque chose. Asala quelque chose. Yekonanga mobali asala quelque chose. Ma soeur, papa, maman, asala quelque chose. Mala mosusu Yesu akoleka na nzela na ngai. Akoleka mettre chiffre azoleka. Mela po Yesu aleki na dute. Kala kobika na nga na lolenga bozambe. Kamete soki na koti na maite. Yaka miracle za kokauka pona za shwa ya nzambe. Awa tomona ni sala quelque chose. Dieu de ma vie sala quelque chose. Sala quelque chose. Sala quelque chose. Zambalola sala quelque chose. Tipusana lisusu. Pusana lisusu. Yahweh. Zambalola pusana lisusu. Nayepa na yo. Oh. Yesu nzambe na bomoy. Mokota milimo ya ba. Mokota molimo na ngesa yo. Balo bete pa na yo. Jésus. Yesu. Oh, alléluia. Epesaka bomoy. Alléluia. Atana nini na maite. Alléluia. Dieu de ma vie, ton maman lisusu. Ton maman lisusu. Au nom puissant de Yaya tombola loboko s'il vous plaît. Le bankolo Yesu Masia Nazareth. Batu nyonso baluka pasi nanga. Liboso ya piscine ya lobiko. Basepelaka na pola pamba. Basepelaka na zo échec. Basepelaka na za na via kolela. Ata na sali commerce simbarate. Ata na sali affaire songolo simbarate. Na musala eloko kakate. Bitumba na bitumba. Na zolonga te. Na libala passe.
mwana zate kobota ba césarienne na kati ya libota nyonso ezinginga lelo nakutana nayo yango ekita na se loboko na tomboli ekoma moto ekoma mopanga wana nazokota na bitumba oyo nyonso asepelaka na pasi na nga oyo nyonso asepelaka na badouleur na nga oyo nyonso asepelaka na mai ya misu na nga ntango nalelaka ntango nazozanga ntango nazoniokwama ntango naosufri makasi boye bango baosepela bien-aimé ezalaki na moment fête ntango bandeko bazalaki na maproblème ya maladie fête ezalaki ya bayuda yesu masiya azomata mpo na fête mais akuti bato ya malade bazobunda na piscine pendant que bamosusu bazolamba bazolia pendant que bamosusu bazobongisa basalle de fête bamosusu bazozela kuna baluka kobiko sikoyo yo okobeta maboko oyo asepelaka ya fetaka yo olelaka yaya ozobeta maboko ozotambola kuesa puissance na bango nom de Jésus-Christ Nazareth parce que tout pouvoir t'a été donné Jésus-Christ Nazareth dans le ciel sur la terre tu nous as dit voici tu nous as donné le pouvoir de marcher sur les scorpions sur les serpents et c'est tout pour ça de mais tamaboko tambola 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 yaya gloire à toi Jésus. kaka yo yesu na ngai mayele sili ngai kaka yo yesu na ngai kombo na yo nde ya Jésus oh kaka ndenge ozosambela wana kaka ndenge ozondima ke ozopikola ozokata yango ezosalama kaka ndenge ozosambela ndenge ezosalama oh mais alléluia ma mère. oyaki losambo bien aimé okolomba kana nzela losambo nzela mosusu eza te yaya nzela mosusu eza te kaka losambo la prière a une efficace bien aimé sambela mata lisusu yaya mata makasi yaya chauffer dans la prière parce que c'est un combat bien aimé.
problème dans la douce solution qui est Christ et mon Dieu. Oh, Nzambenanga. Il faut na mona ya beta maboko meta maboko. Sambela ya ifo mona. Jésus de Nazareth. Oh, mais elle lit sa maman. Ya yo sole la pa nzambe na yo kota likabo. Alongi sa ona bitumba we. Alongi sa ona bitumba we. Merci. Oh non puissant Dieu. Balona nini na nzoto na. Ndeko zo tambola mais esprit humain ifana na kati ya nzoto. Prière zo sambela ngata tata mwasi na ye, ngai muninga na ye. Nga nazalaki na nazalaki mobali na ye, nazalaki mwasi na ye. Nga mutu na posséda vie na ye, na kotika ye te. Nani azana kati ya nzoto na o. Esprit humain wana uti wapi? Auto délivrance zo salama. Bacha cet esprit kati na opaso wa contrôle la vie na o. Yo kanza ko bimaka yo moko ndonga ndo kenda wana yaklandaka yo. Asikoma lokola ombre na yo, mais afanda kati na yo. Yaya sala ko telema tombola ka loboko mbali s'il vous plaît. S'il vous plaît. Protocole veillaka déjà parce que esprit humain nion soit na kati nzota mutu. Et ça quand na tango molimo mo centre cet esprit saint de a régner na vie mutu. Ozu contrôle trop na nzota mutu. Bino ba esprit ozu contrôle trop na nzota bandeko a. Kaka nenga ye lelo a ndenga za. Yo so contrôle vie nzota tikesiko. Quand ce qui sort de ma bouche sont des paroles de fait. Parce que j'ai Jésus-Christ de Nazareth à moi. Yesu Masia Nazareth n'est pas mon compte. Avant nous avons déclaré esprit nous sont impires. Où ils sont contre la vie et yokanga. Nous avons lancé les défis ce matin. Alors Joachim matin. Nous sommes allés aussi matin sur un esprit dans ta protocole veillé. Esprit wana a tout la caillou. Quand nous sommes à côté de moi, ayokanga. Amoni na komo baluka wana. Tande bazana ba tetite simoko ba kokana ba okomba Yesu Masia Nazareth te. Me balinga ko tika bana nzambe te. Ozomona ndazo tika ekuna. Ozomona ndazo salama. Oh, tale sengwa ko sala na Yesu Masia Nazareth. Tande miluma be banga ka kombo oyo. Ale yo esprit la tanzoto a mutu nyonso sa a. Oso yo kangata ye lelo a. Yo so a contre la vie na ye na contre sa famille, na contre sa relation amoureuse moko eleka. Na solo bana yo. Ale tika ye. Na so ko adresser na yo esprit yo. Esprit humain nyonso. O ngai kingandi. Oko se manifester lelo. Oko libérer azana droit. Ya kokuta na Yesu Masia mona pomoy. Tombola kalo boko ngana hot la set de Philippe so esprit. Na komba Yesu Masia Nazareth na yeli boso na yo. Yo esprit aussi contrôle la vie ande kwa sa a. Ayeba kate o lata elokola ombre. Esika no so za yo za. Yango asala bozo simbate. Azong sa bozo simbate. Akene sika musala makambozo simbate. Alala na buta lota bo sangsa nzoto. Yo za nani poso contrôle la vie na ye. Ale tika ye. Libérez. Libérez. Tika nzoto e koma moto. Okwa go supporter nzoto te. Ale nzoto e koma moto. Nzoto e koma moto. Nzoto e koma moto. Ale fa. Tala kuna nenga zotika. Azotika so libéré. Allez libérer nzoto na yo. A libérer bana na yo. A libérer mabota na yo. A libérer ba semence nyonso melaka. Allez libérer. Allez libérer. Libère au nom de Jésus de Nazareth. O kanga yo zanani. O condamné yo zanani. Yo zanani. Il a été racheté par le sang précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Allez tikaye. Tikaye na lobi. Allez libérer. Et si nous sommes kangiye. Et si nous sommes pandisaye. Yo esprit contrôle. Allez libérer. Allez libérer. Allez nego basingwe kangayo. Allez fongama. Allez fongama. Je donne l'ordre. Le col Ézéchiel.
Mikuwa kokauke zola tanzoto. Allez fongwama. Allez fongwama. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yoka. Yoka. Tokotika bangotin. Bangotin ba onyokolo ba otika te. Bongo biso totika ba ona raisonner. Oyo nyonso za contrôle vie na. Amelaka makila. Amelaka semence. Obala mebana bazate. Soki mobala pesi semence. Bango bazui semence wana. Soki nzamba bénir. Bango bazoko et bien aimé, c'est écrit dans la parole de Dieu. Nzamba répondit à Daniel, mais Satan a kanga réponse à Daniel. Yango lelo o nyonso yo akanga. Azotika osiko, sokozo ndime ko salama. Oyako tika mutu te na mukili oyo. Mon frère, oyako accompagner mutu te mon frère ba oba longa ba sambela ndengeni. Bible sur l'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident, mais ça vient de l'Éternel. Élévation tu n'as pas moutouté et tu n'as pas un zambe. Zambe mouta tombolaka, zambe mouta pambolaka, zambe mouta pesaka kimia. Si ko nanyango wana kangaka oya yo tu n'as pas un zambe. Attendez pendant que nous déclarons ces moments. Tombolaka le boko. Si ko fait ça tourne là. A ko vision d'une manière ou d'une autre. Et là on est ici la raté na via moutou. Nana nzamba tinde na mukilabi yo kene ko. Mona ka baonde bando mona bola mona nga yoza te. Ndenge bango botama nde yo botama. Salaka na présence nzambe. O mona ka nde molimo sato ko visiter yo. Yo salaka na présence nzambe. O leli trop comme tango mon frère o mona peke mon nzambe. Alléluia. Jésus-Christ Seigneur. Voilà le temps de la grâce. Le temps de la grâce. Oh le temps de la grâce. Oh, devant la porte des brebis, il y a la grâce. Alléluia. Allez, reçois la grâce. Parce que la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ de Nazareth. Je déclare, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, et pas y bakangayo, basinga spirituellement, atoke yo zonga ka wana, obima na famille me zonga kaka. Makamyo zo sale simbarate. À cause de l'ignorance. Je déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba kondima nanga Yesu Masia Nazareth. Alaba no bimisa yo. Yo esprit au contrôle. Au latente de ko masque vieillesse. Asa jeune frère, jeune sœur, mutsora poussani perepena ko monelo kwa mobange. Mutabane ko seplane minga boya yeka no occasion de côté. Ba yina yo ka l'occasion de rien parce que ça na masque moko lata yo. Oyo zo bozo batu. Analobi, allez sikamoto. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Allez le feu. Voilà. Enangai. Zambe nanga kutana nayo. Yesu Masia Nazareth. Oya matana ngoma Golgotha kutana nayo. Akutana nayo. Na lobi akutana nayo. Esa la tourne au lelo. Voilà la grâce de Dieu. Voilà la grâce. Voilà la grâce de Dieu. Voilà la grâce qui se manifeste. Au nom de Jésus de Nazareth. Bien aimé le bankolo Yesu Masia Nazareth. Oh nous avons contrôle la vie nanga. Lelo. Aotikanga ataza na famille ataza relation ataza nani lelo na oyebisa yo adressé na yebire ko banga tosa na Yesu Masia Nazareth na oyebisa yo lelo suka na yo otika vinanga otika famille nanga naza na piscine mais na okwe na maite pona zo kutana na oya za véritable mai oleli singa mingi lelo na oleli sayo lelo na oleli sayo na bana na yo na libota na yo na oleli sabino obo zela pananga ya passe ezongela bino ezongela bino ezongela bino beta maboko banda ko déclarer en nom de Jésus de Nazareth déclarer en so ezana musala ezana santé ezana koteka ezana nyonso ayo déclarer yango et libérer yo et libérer yo. Yesu Masia Nzamba solo bondela bondela bondela
alingi makambo esimba te aza nani yaya aza nani na biso baza na famille te mpe azobundisa yo nzambe akonfondre ye bondela mata lisusu mata yaya mata Ça dépend des bagages. Je te le remets. Je sais que le Seigneur a tout accompli. Ça dépend des bêtises. Je te le remets. Je sais que le Seigneur a tout accompli. Et moi je ne suis plus le même. Moi je ne suis plus le même. Moi je ne suis plus condamné. Moi je ne suis plus condamné. Moi je ne suis plus envoûté. Moi je ne suis plus envoûté. Ça dépend des histoires. Je te le remets. Je sais que le Seigneur a tout accompli. Ça dépend des bêtises. Je te le remets. Je sais que le Seigneur a tout accompli. Il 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 a payé ma dette. Il a payé ma dette. Il a payé ma dette. oh non puissant Jésus-Christ de Nazareth. yoka bien aimé to shite na bakamoko awa nzambe atyenga ngo na motema na sentir yango kati na nga mais soki nazotanga ka oyo eza yo te yo kozala distrait te ndeko nyonso ya mwasi oyo oza na ka ya stérilité oza na ka ya bacomplication ya basanza na oyo ya bomwasi na bandi na bino bamama zwa loboko mobali tya na libumu main droite tya na libumu olota ndoto osangisa nzoto na mobali tyaka loboko na libumu nalobi soki eza ka na yo nanu te kozala distrait te nous sommes dans la présence de Dieu zalaka na présence ya nzambe silence na yo wana ofandi eza absence ya nzambe te oza mpe mosika na nzambe te olota bandoto osangisa nzoto oza na ka ya stérilité oza na baka soki libumu ekomplikaka yo soki basanza na yo ebandi douleur bato tu fo bayeba nana azoluka na stérilité nzambe akokangola protocole veye sécurité veye na bandika na likambo nzambe azomatisa deja na motema kaka ndongo simbi libumu o nyoka nkao o bakanga libumu no na singa na monde ya ténèbre bobotaka na bacésarienne na famille na bino ka ba fausse couche ekomela yo ba fausse couche conception ezoya te nzambe azokangola. Je déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth problème nyonso efanda na kati ya libumu na yo na déclarer na komba Yesu Masiya ya Nazareth libumu ekoma moto okosupporta ngo te na lobi lokwa mosala nzambe ale koma moto ndeko muso mwa lokwa biloko ezobaluka na kati ya libumu voilà ezosala voilà tandinga zokanga allez va nom de Jésus de Nazareth semence nyonso tamba tchate na libumu oyo na kati ya libumu na yo loko nyonso tamba tchate ale tika yo ale katana alliance wana katana alliance wana katana au nom de Jésus-Christ de Nazareth tandinga osote ale moto akosupporter nzoto na yo wana te ale moto oyo nyonso akala kwa mobali ya butu na lobi potika ba semence olalaka na kimia te ayaka ko déranger yo ale moto na semence atika semence atika kati no epela moto voilà tala ndenge moto ezopela na libumu moto ezopela ale olinga sanza tala azolinga sanza soki batya biloko na libumu oyo ale bima Bible lobi o nzamba loni te kopikolama nana simba na stérilité nana lobana yo na mobali no bosimba mwana te nana zoluka kabola yo à cause de stérilité na lobi loko batya na siège à mwana na libumu na yo po mwana ya te allelongwa na déclarer stérile moka mama na bana et pas balobozo stérile baloba boza ba stérile allez reçoit tes enfants au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yoka
ndeko nyonso soko osala mombongo otekaka okweyaka atozwi salaire esalaka eloko te mbongo nyonso ata bapesi yo mbongo ndenge nini na vie ata bapesi yo mbongo ndenge nini okweyaka kaka nani yango wana tobola o maboko fongola maboko mibale maboko non se toboka spirituellement soki batie mbongo na maboko ata basimbisi yo ozwa problème na bato okozwa ka problème na bato okomprenaka pete na komprenaka te mbongo ndenge esilaka na maboko maboko non si batie lo balimite ya somme moko boye okoka kodepase yango te ata osala économie odétermine olobi fona koma na monta songolo soko komi ka penepene okoma yango baproblème eye mbongo yango osali yango badepense le mosusu bato babeli soki mbongo eza te na ndako bana babelaka te problème eyaka te mais so bozwi kaka eloko omoni ndenge ezosala ozosanti esprit wana ekomi mala letala awa protocole fe esprit wana enyokolaka famille wana yango ekomi mala lesi siko soki kaka mbongo eye baproblème eye na famille le mosusu kota mobali kota mwasi baproblème eye na bana bamaladi eye nzambe alinga kangola yo oyo atobola o maboko wana yesu masi azozwa relève ozobelela elongo na nga okosanti quelque chose na maboko ndeko mosusu oyoki maboko mokusa mosusu oyoka moto na maboko mosusu maboko eza mokusa nzambe azobamba batrou wana batie na monde ya ténèbre soki mbongo eye na maboko fo ekita ekosala melo siko ekosala melo siko ekosala melo siko yango ta bato bana baniongono bafutaka te bakofuta bato baprometa yo makambo ya mbongo barealiza te bakorealize bato bakanga yo salaire mata te oteka komona clair te yaya nzambe azofongola kaka ndenge ofongoli maboko bongo tala sikoyo osenti quelque chose na maboko na yo banda kobela elongo na nga bela elongo na nga loba na maboko na nga madusu nyonso botya mpo nasimbaka mbongo te lelo moto ezopela madusu na bino botya epekiselo na bino botya ezokweya ezozika mpe ezobebisama na kombo na yesu masiya ya nazareti fongolaka maboko fongola maboko protocole veye sécurité veye bayebi soko ozwi mbongo ozala tranquille bana baotanga bien baolia bien o bakanga salaire emataka te patron azo reconnaître mosala na yo mais salaire emataka te bazomona otekaka bien mais yo moko ozokomprendre badepa bamanka oyo eutaka wapi bamanka oyo eutaka wapi natekaka me navansaka te charge ya famille toka batiaka charge wana mpo yo avance te siko nzambe alingi akangola yo okosanti protocole veye belele longo na nga na maboko no omona ngo omona mosusu maboko ekoma mokusa mosusu moto belele longo na nga loba na maboko na nga moto ekita etumba nyonso oyo nzambe otya te na maboko na ngai oyo ekimisaka mbongo mosika ata na sali na mona clair te na mbongo moto ezokita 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 bele longo na nga moto. Voilà le feu de Dieu, voilà le feu. Moto ezokita na maboko, moto ezokita na maboko, tandeka zo sote kuna, moto ezokita na maboko, moto tala maboko ezo chauffer kuna, maboko ezo chauffer, maboko ezo chauffer. Tala ndenge semence wana nyonso oyo epusaka mbongo mosika na yo ezozika ezozika. Tala ndenge maboko ezokoma libre, maboko ezokoma libre. Feu balibere mbongo na yo epai mbongo no eza. Allez balibere salaire, balibere promesse. Allez reçois feu. Tala ndenge azokanga kuna moto ezopela na maboko basinga nyonso bakanga po simba mbongo te basinga nyonso bakanga ekatana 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 au nom de Jésus de Nazareth, au nom puissant de fongola ka maboko banani yango nzambe abongisela bango vina bango ekoleka nyonso na Congo te fo bazali bana mboka po balonga siko nana ngo akanga kokoma te
nana kangaka okoma te soki nzambe abongiselo na mboka oyo te soki ba Roland atelemaka liboso a protocole akeya komi tranquillement mpona nini te yo soki nzambe aloba okende libanda nana okangwa nana alobi no makambo yosimba te fongolaka maboko nzela ezofongwama parceke na porte ya brebis ya la grâce ale nzela efongwama okosanti baefe na nzoto no nzambe ntango akutana na mutu ya de signe ma fille allez sans maintenant allez maintenant sentir baefe Jésus-Christ Seigneur Jésus-Christ Seigneur tala salama tala kotuna ngate nana ngako memanga kuna itali yote Yesu masia wa bongisa pona yo azanzela akofongola onzela na bi o nyonso ozana projet osomona même ozana projet te menza mabongisa na libanda ya na lobia le bima spirituellement bima bima allez bima de kaka nzamba azobongisa lonzela o en esprit oko bima ngope physiquement na komba Yesu masia Nazareth tande kezo simba bakangela o visa ngoka ya pamba eza caché pamba beta na passeport yango ezo compliqué yo visa eza caché ka beta na passeport ya on a le bien pesa mela yo alors reçois c'est le nom de Jésus-Christ passe autre ba beta na passeport na yo ale kende oye nyokola batu musuze ko nyokola ote soki ya bango eza ba refoule ya yo na ba refie ko sala mate ba ko refoule te ba ko refuser te nalobi allez passe ordre va mettre timbre na passeport au nom de Jésus de Nazareth si tu crois vivre yango bande kona onyoso bakangama quelque part bazokende libanda mboka mais baza bloqué na mboka moko songolo ndenge yo zondima alenzele fongwamela bango batu bana ba dossier na bango bazwa kimia te ba libérer bango ba mona bango moto au nom de Jésus de Nazareth. Yes. Et tombola maboko mikolo l'attitude d'adoration. Tombola maboko l'attitude d'adoration. Ozoba enseignement oyebi tomola maboko na lolenga ko senga teme ya kotonda mokonzi. Alléluia. Pendant lo yembo ezo yemba yoso yebi sanzambe merci pour kutani nanga lelo nazaki na posa ko pola lisute pona kutana kina yo salilanga bolamu oyo na vivre ngo penza boye na tato la yo na ne ya reoboti ona ndimi okutani nanga tika bolamu na tato la ngoke na yaki ko luka yo eyo koti makamba bomo inangai banda ko adore kumisa ye na kombo Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Alléluia. Oh mon santo tu eko kuma meloto ndi salango na kodima salango na kodima pesa merci na loko ozomona ozondima ke pesa melio pesa merci Jésus. Alléluia. Jésus. Alléluia.
Hallelujah. Moto ya moni mlika mwana nzamba beta maboko. Moto ikomboa simbi bana na ya beta maboko. Moto ya simbi visa na ya beta maboko. O moni kama tipo moso beta maboko. Kalo lengo zo beta maboko. Nenge benzamba zo komi so bisika yokana kyoko mate. Hallelujah. Azanzambe. O moni samaka. Na kombo na Yesu Kristo Masia Nazareth. Hallelujah. Hallelujah. Ekomba moko akota kiawa. Na kolela lela bimina mwana. Utumoko akota na benkietid. Abimina solution. Na kombo na Yesu Kristo Masia Nazareth. Bipa yo kanaki okomate. Okoma. Bipa yo ni kanaki okoniatate. Oniata. Bipa yo koniate pesa melayo. Oyo kosimba esile pesa melayo. Oyo kosala pesa melayo. Na kombo na Yesu Kristo Masia Nazareth. Hallelujah. Merci Seigneur. Tolanda ba témoignage ya bien, ba émission chrétienne, ba prédication ya foi, oye kokolisa kondima na yo la de la foi TV. Ba fidèle CFC na Codef de pesa merci na Jésus, na inana de la foi TV, esengo na esengo.